Nous, honorables députés nationaux révolutionnaires, membres de l'Union sacrée de la nation, ayant suivi ce 3 novembre 2022, le message d'éveil patriotique lancé par le président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces armées en rapport avec l'agression inadmissible et injuste que subit notre pays de la part du Rwanda, appuyé par des puissances occidentales bien connues. Déterminé et rangé comme un seul homme derrière le président de la République pour barrer la route aux forces étrangères qui se camouflent sous l'étiquette de M23. Révoltés et mobilisés, tous pour repousser les agresseurs de notre pays en dehors du territoire national. Dénonçons avec la dernière énergie la passivité de la communauté internationale et de l'Union africaine qui ne se complaisent qu'à faire des déclarations creuses alors que nos enfants, frères et sœurs, errent et meurent sans abri ni assistance. Recommandons ce qui suit à tous les jeunes et patriotes de toute la République d'être vigilants, de s'enrôler massivement dans l'armée, de braver la peur et de dresser nos fronts pour accompagner nos forces armées qui sont sur la ligne de front en vue de combattre les agresseurs et les mettre en déroute jusqu'à leur dernier retranchement. Aux forces vives de la nation et aux acteurs politiques de toutes tendances confondues, de taire les divergences politiques, de privilégier la cohésion nationale et de se ranger tous derrière les forces armées de la République démocratique du Congo et leur commandant suprême. Au gouvernement de la République de ne ménager aucun effort, de doter notre armée de moyens conséquents en veillant sur la traçabilité et la transparence, d'identifier et punir sévèrement tous les traîtres qui œuvrent au sein de notre armée et qui ne cessent de jouer le jeu de l'ennemi. De n'envisager aucune intégration des ennemis de la République dans les institutions de la République, y compris l'armée. À la communauté internationale, l'Union africaine et les organisations sous-régionales de jouer le franc jeu et d'imposer des sanctions sévères à l'endroit du Rwanda qui ne cesse de faire couler le sang des Congolais et de piller les richesses de notre pays. Que nos compatriotes de l'Est, particulièrement des provinces du Nord Kivu, de l'Ituri et du Sud Kivu, ne perdent pas d'espoir. Nous sommes et restons un même corps. En notre qualité d'élus légitimes du peuple et de défenseurs attitrés de l'intégrité territoriale de notre pays, prenons le ferme engagement de nous déployer dans les heures qui suivent à travers nos 26 provinces pour une mobilisation tous azimuts en vue de pérenniser les idées contenues dans la dernière adresse de son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. La République démocratique du Congo reste et restera une et indivisible. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et son président. Nous vous remercions. Baponami, balobeli, kama mitano ya Assemblée nationale, toyei na kombo ya badepute. Baponami oyo tobengami na kombo ya barévolutionnaire. Ba oyo batelema ngwi mpona kodefendre ekolo. Mpona kodefendre oyo nyonso ezali intérêt ya mokonzi na mboka na kati na mboka oyo mpe na kati ya Assemblée nationale. Bolandaki mikolo mibale mileki ndenge tata mokonzi alobaki. Lelo oyo tokomi na ngonga oyo wapi mwana moko na moko ya ekolo Congo oyo alingaka mboka na ye atelema lokola mutu moko po tosunga totia motema tosambela mpona mapinga na biso balali kobunda na este po ete topesa monguna nzela te akota na mboka oyo mboka na biso komona yango Congo mabele ya bakoko na biso
tokopesa ata eteni moko te maître moko te na banguna oyo nyonso Rwanda azali kozala lelo ezali voué na échec ata lelo ata alobi te tokobotola mabele na biso nyonso epai nyonso bazwi yango na yango toye kopesa mbela na bino bapaya mindele oyo bozosala je malamu te bozali na nsima ya kotindika Rwanda aza na makasi te ya komisa Congo makasi na ye ezowuta na epai na bino bapaya yango tolobi lelo boye bapaya ya mindele botika kosala yikiyiki botika koteni Rwanda azonga na mboka na ye Congo ezali ya biso epi tokosede ata lometere moko te ya mabele na biso mpo ya bato ya Rwanda na mikolo mizali koya badepute bakopalangana na bituke nyonso tu ya Congo tuku mibale na motoba mpona kopanza sango mpe komema sango ete mutu abanga te totelema mpo ete tobundisa banguna wana tokozongisa bango epai wapi guerre wana ebandaki ndenge buze alobaki ke guerre ezali molai kasi tokozongisa yango ti esika wapi eutaki tokozonga nsima te totelemi ngwi lokola mutu moko na nzambe toyebi ke tokolonga bango epi bango nde bakozwa na soni na mikolo ezali koya na yango lelo oyo badepute révolutionnaire batelemi lokola mutu moko tokotelema mpe tokozala toujours na mokonzi ya mboka na biso ya Congo. Merci mille. Bangi bana ya bwana beto Congo ya bilubu meluta fumu ya likanda fumu ya bwala pesaka message na population nani betu bila mambu ya bitumba ke luta na est ya bwala na beto ya ba Rwandais ya imeko imposer beto ba Rwandais ya imome ko stigmatiser na ba pays ba mbanza ya ba communauté internationale qui sont en français. Il y a une boubou ya ibeto ba député révolutionnaire ya ino sacré. Beto me kutana sambu na kutubila message ya chef de l'état metuba la population. Beto metuba pidiai. Bitumba ya beto kele tiyo yo me katuka na Rwanda. Bitumba beto kele tiyo Rwanda ke yandi mosive. Rwanda ke na kubaka mtu makasi na bafumu ya babola nene betu be mona bampangi na betu kena kumona mpashi na est banka kena kufa banka kena kulala na nganda sambu na bantu ya Rwanda bekwisa kusalisa betu bitumba ya ukonda mfunu ya betu kesa bafe betu betuba pidiai mutindo mfumu abwala mfumu liya lumetuba beno bana mamatoko ba betu ke binga na français ba jeune bankento babakala beno landa mambo ya mfumu ya bwala metuba beno kota na service militaire beno kota na la police sambu beto ukatula bwala na beto na pasha beto keletiyo unwana bitumba unwanisa banguna ina utindika boti na bwala na bo ofutuka na bitumba kuna na kati ya bwala na bo place yo katukaka beto metuba pidiai na communauté internationale yake ba américain ba français ba anglais ba espagnol betu betu bana ba opidiai ba okupika mambo ina ya kwenda na nima ya ba Rwandais na okolisa bitumba na kati ya République démocratique du Congo bobika kimkwama na betu République démocratique du Congo yovanda kimia bobika population na betu yokuvanda kimia bokatuka na njila ina betu melomba na gouvernement ya République démocratique du Congo na gouvernement ya Sama Lukonde kena kutualisa bubu yayi que beaucoup tout là il y avait des binga ba moyen beaucoup tout là makuki nyonso na place sans ba militaire na beto ba boye para bitumba boso la bitumba la force pour vendre la morale ya mbote sambu na kunwani la bwala sambu na kusala en sorte que bima boge tinda na est na kunwani la bwala bantu kuyiba yo fe pour vendre la vigilance na kutadila yo betme binga yo traçabilité yo na transparence ya tatu betu mesonga na population nyonso tina ba politicien ya bwala na ntango ya bitumba ke na kati ya bwala betu bika ntete mambo na betu ya ba opposant ya ba majorité ya ki betu ya pembeni betu bika makambo ya ba discours yambi ya haine ba discours ina ya kutindika population na makambo yambi nantu betu nyonso bonso mutu mosi na ni mfumo wa bwala betu mwana bitumba yaye ya betu ke moyo bitumba betu na Rwanda na kati ya bwala betu metu ba pidiai
beto beta futuka na nyima fe ba députés nationaux ba armée na beto ba fumu wa bwala ya luyalo loso bitumba ya beta nanda oti na suka tila beta futuka na place yo kapila, c'est-à-dire na Rwanda beto me ba lukanu na beto ba élu du peuple que bilumbu ekosi na ntwala beto nyonso mutu na mutu kufutuka na province nandi beto kwenda ya beto ba sensibiliser la jeunesse ya bwala na bantu nyonso na kokota na kati ya la police na kati ya armée sambu beto na préparer bitumba ya contre Rwanda matondo mingi moya ya nchi yetu kwenda Rwanda. Tutaendelea kupigana mpaka mwisho, na njo sie tunasema hivi, ile mambo yote enye kuinapita enye wadada yetu wakaka yetu na wazee wanaenda wanakufa, na wengine hawana nyumba, hawana nafasi ya kuishi, hawana chakula, tuna denonse ile kimya ya communauté internationale. Hawapende kuleta kanuni kabisa namuna ya kukondane Rwanda mwenye kwa naleta uvamizi ndani ya nchi yetu, na kuleta sanction enye iko exemplaire. Na ndio maana sisi wote sawa mtu mmoja tunakuwa nyuma ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na wa FARDC. Tunasema nchi yetu haitagawanyika kamwe, tutaendelea kupigana. Na sisi wadepute wote na masaa yenye kufata hapa, tunataka kwenda kwa majimbo yetu 26 namuna ya kwenda kusisimua kulamusha wa vijana wa mama, watu wote wakongomani wote walamuke, tukombole nchi yetu yenye wababu wetu walituachia. Hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Kongo, na ndio maana tangu leo tunasema vita hii itarudia kwenye litokea, na tunasema hivi wandugu zetu wenye wanakuwa kule ku Nord Kivu wasizanie na kule Ituri ke tunawaachilia. Sisi wote tuko nyuma yao, sisi wote tuko kumoja, na mpaka hivi nchi yetu itakombolewa na tutabakia umoja na nyuma wa rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwenza déclaration wetu bilonde de Shila mwa kumui kwa kule kujukumwa jitunga ubikila ba Congolais boso wani bajiswike bayeku Rwanda na viti jibatubunda kuji Rwanda ni ba M23 kikae tujitwamba no twetu kato kubushafu mwa jitunga fundu na chimusangu moto tujitu mtu anyamukumikolo tutabusha kwa twetu kujiswika wakulisha Rwanda kulisha matungo woso ya to Rwanda kunyimu nyama kumikolo ni kulisha bena M23 to kwa hata jibangatika jani kubangisha kujitu kujamakele ni matu kajalonda kujitu ikufweka mutu province yetu yo kubakina kujini sambombo watetu kusensibilize parlement bakati watinvite jiba ikubunda tumuni mwakilu angane bipa nini tosa kijira